Simon Mutombo. Bino nyonso ye na Congo, tek tek mama ya Simon Mutombo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote. Ngai wa bino Cœur Sensible, napesi lisusu mon boss Steve Mutombo mbote ebele. Papa, zwa mbote euti na Cœur Sensible, tolingaka oyo ya trop. Napesi lisusu Mireille Momeni na Italie mbote ebele. Ma chérie, zwa gros bisou, yango oyo euti na Cœur Sensible. Mais solola, ozosolola te, ma chérie. Ah, esopa yo ti. Wana eza kaka animation, singa ya famille ebendanaka me ekatanaka te. Wana mpenza balandi ya Congo Check Check TV, Cœur Sensible, soki bomoni aye na pokwa lelo, bomoni émission ya lelo na ya lobi eza vraiment ya debout, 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 mpo soki navandi, makambo tu evandi. Cœur Sensible aye na pokwa lelo, eza likambo moko ya pasi, ya mabe, ya soni, ya motema bondoki, nayebi te soki ya escroc. Donc bagenre nyonso oyo natangi wana eza na kati ya makambo wana. Eza na ndeko mama moko boye azalaki na Afrike, mobali akutamaki awa. Ntango akutami awa, vraiment balandi ya Congo Check Check TV, ndenge kaka ezalaka, papa amoni ete afanda bonzemba eza mpenza mpasi mingi mpo na ye. Ndenge kaka basi balukamaka na RD Congo, mama oyo balingi epai ya ndeko papa, tokende mpenza na lombango, makambo tu esalami. Nzambe mpe ndenge asungaka na ye, aye kosunga mama oyo, aye na mikili ya Mpoto wu. Ntango aye, balandi ya Congo Check Check TV, mama oyo azalaki mama moko malamu. Bomoni kaka elongi ya mama Sainte Maria ndenge ezalelaka textuellement, boluka na bino gauche à droite te, mama Sainte Maria mpenza oyo mpenza. Donc basango balobaka alleluya, amen, ndenge wana mpenza. Mama oyo azalaki mobali, soki alobi a ye, akoloba eloko te, atosi. Abandaki korepasser bilamba ya mobali, kobongisela ye basous-vêtement, kobongisa basingle, bachaussure, azoclasser makambo tu oyo mobali azalaka nango besoin. Bandeko na ngai, mama oyo abandaki kosala wana. Ntango ye aye sika, mopepe ya Poto nanu ebeti ye mpenza na banerfs te, mopepe ya Poto na malili nanu ebeti ye mpenza na banerfs te. Azalaki mpenza na bizaleli moko ya malamu ya mwasi mpenza, azomériter libala. Me ndeko mama oyo, ntango afandi, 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 amoni mpenza ke ye ayebi kofina misapi na banke, ayebi koloba langue ya mboka wana azali. Bandeko balandi Cœur Sensible abombaka te. Mama wana, mikolo ezoya tokotia mpenza foto na ye soki abongoli motema te. Tokotia mpe na elongi ya papa, puisque papa abengi biso na mai ya miso. Papa abengi biso, alobi: "Congo Check Check, bolobela likambo oyo." Vraiment esali mpasi. Mama oyo azalaki lokola mama Santu Maria. Ntango aye, nyonso azotosa. Mama oyo nzoka abombamaki na kati ya mokongo ya nkoba. Azalaki na bizaleli moko, aye kobimisa yango nsima. Lokola sa ye na Poto, ye akanisi Poto ezali lola. Ndeko mama oyo bafandi, bafandi, bizaleli ekomi kochanger moke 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 moke. Arepasaka susu bilamba ya papa te, aswanaka su basous-vêtement ya papa te, bachaussure ya papa atalaka te. Donc makambo tu oyo papa bazalaka nango besoin, mama wana abuu pia. Ndeko papa alobi, abi: "Mama, ntango yo oyaki, ozalaki mpenza malamu mingi, mais comportement na yo du coup boye echanger. Mama, ndenge oza kose comporter, nazomona vraiment nga lokola eza malchance, mpo na ndimaki te ke nakozwa mwasi ya motindo ya boye. Ozalaki malamu, ochanger kaka du coup boye. Nayebi te mama, Poto kaka bami nini kaka, toyebi te." Bolanda lisolo oyo, ndeko papa aza na pasi mpenza, ye nde moto abengi biso. Esalaki ndenge nini? Papa ntango ake mosala, ndenge ezalaka, papa akei na ntongo, akozonga na pokwa. Ezalaki jour ya samedi, mpo mosala ya papa basalaka samedi, dimanche mpe parfois babengaka mpo asala. En même temps, le même samedi wana, papa couple oyo fo bakende fete. Bandeko balandi, esali mpasi mpo bakende feti, invitation bazwa yango, bazwa invitation kala. Papa wana mpe aza na mosala. Ntango azosala mosala, atomboli telefone, aye kobenga mwasi na ye oyo azalaki na kala lokola mama Santu Maria, sikoyo akóma na ye mama ya Diango. Abengi mama, abi: "Mama, soki kaka na ye mbala moko na misopeli mai, tokei." Mama alobi: "Problème eza te, yaka." Papa mpe akontinue mosala. Ntango mosala esili, papa azongi na ndako. Ntango azongi na ndako, balandi ya Congo Check Check TV, na komprena mpenza makambo so elekanaka na mokili te. Papa aye mbangu, akendaki kolukela ye mbongo oyo akofina na suka sanza, mpo akende kosomba baperruque, akende kosomba babilamba, surtout na ete boye mama wana magasin to akotaka, eloko oyo abungisi na centre ville eza te. Soki oke na 9 heures, omoni ye, 15 heures, omoni ye, tout le temps mama wana azalaka na centre ville. Pourquoi azwa liberté wana? Mpo biloko tu esengeli asoigne mobali, aswanaka susu te. Mama alata motema ya nkadi ya mpemba. Papa oyo, ntango ayeba, ndeko, bobungisa makanisi te, ntango awuti mosala, akomi, akoti na douche, amisopeli mai. Bandeko balandi, esali mpasi. Akende kotala bilamba, mama repasse te. Chaussure moko ya likolo moko ya chaussure eza na este, ba chaussette eza kutu donc éparpillé. Donc papa oyo aye na salon, atuni mama, bi: "Mama, nabengaki, nalobi soki na ye mbala moko tokei, me namoni ata elamba moko orepasse te." Papa wana alobi mpenza na mongongo ya koganga te, ayebisi mpenza kimia mpenza. Mbala moko mama na répondre, abi: "Nga na repasele yo, nga nde boyi na yo." Papa akipe te, azwi fer, arepasse, abi: "Mama, bon, nasi nalati, nalia quand même." Hey, etumba na ngwaka ye epai makambo nyonso ebebelaki. Balandi ya Congo Check Check TV, papa oyo, lisumu oyo ye asalaki, mpo kaka alobi na mama ke: "Mama, ndenge tozokende na feti, natikala kolia ata moke," mpo abimaki depuis 6 heures, azongi pokwa. Bandeko na ngai, mpo samedi bazala na mosala makasi, epai makambo ebebaki. Mama arépondre, alobi: "Biso bato tozokende feti, biloko nini oyo kolia?" Mama na ngai, oza na motema ya mabe, fo ozala ndoki, hein? Mpo makambo ya boye mpenza eza mpenza, donc mutu oyo obotama na motema ya ndoki. Ntango yo oyaki, olati elongi ya meme, oyoki kobimisa manzaka ya nkoi nde nsima. Mama oyo arépondre, abi: "Nalambaki te, tozokende feti, okende kolela kaka kuna." Esalaki mpenza pasi. Mbala moko papa asupporte te, donc bamaloba mosusu, soki bomoni cœur sensible azoloba boye, bocomprendre. Biloko mosusu esalaka nga mpasi mingi, nazokoka te, nazoyeba te pourquoi ezala boye. Papa akamati, agifle mama wana pa mbala moko, alepan bitumba ebandi. Mama akamati, aswi papa, akangi mpenza manzaka na mokongo, aswi papa, papa agangi. Papa sikoyo, mpo amidéfendre, akamati, alekisi liboko na nsima, atie boye na ndenge ya makasa. Mwana mobali ye akanaki danger wana te, asalaki ndenge wana mpo amisauve, mpo mama wana ya nkadi ya mpemba ya sorodiongo oyo ayaki na elongi ya mama Santu Maria, aswi papa wana na mokongo. Papa wana asali boye amidéfendre, minu ya mama wana misatu eye kolongo, ekwei na mabele. Bandeko, epai makambo eyaki ndongo opesi mbwa, mbwa aboyi. Mama wana atomboli telefone, abengi polisai. Polisai aye, abengi police, bo excuse eza kialima, abengi police, police aye, bapesi papa wana 100 mètres sur le champ. Bandeko, esalaki pasi, esalaki pasi. Tala likambo mpenza oyo eye kobota na miniti moke. Moto aza na mosala, abengi mpe ke mama soki na ye tokei mbala moko, ake kosalela mbongo oyo osalelaka ba va et vient na centre ville, okenda kosomba mpe bilamba moko ezanga mpe ntina, toujours osomba mpe kaka biloko na seya na seya mpe toboyi te, biloko ya bia eza kuna, me yo okenda kozwa oyo ya minene minene wana, oyo ya batang flama. Mabe nini oyo asalaki? Lisumu oyo asalaki nde yango wana. Bandeko balandi, epai problème ya monene ekweyaki nde yango wana. Papa wana na miniti oyo aza na 100 mètres, me tobosana te papa oyo awuti mpe bawuti mpe kosomba ndako. Botala balandi ya Congo Check Check TV, bawuti kosomba ndako. Ndako ndenge ezalaka ekoki kozala 80 000 $. Balobi par exemple bopesa 30 000 $, botikali na niongo ya 50 000, fo bobanda kofuta yango chaque mois. Sikoyo awa bapanzani, awa makambo eye ndongo, papa akomi na 100 mètres. Tala mpasi ekomeli tata oyo. Nazoyeba te communauté na biso pourquoi toza boye, tozonyokola bapapa na lolenge moko eza mpenza malamu mingi te. Toboyi te bapapa baza mpe na mabe na bango, me mama, ntango yo oyaki, oyaki na elongi ya mama Santu Maria, oyaki na elongi ya motu oyo asilisa mangomba nyonso na RD Congo, oyaki na elongi ya moto abandaki kosala jeûne, oyaki mpe na elongi papa soki apesi yo mwa masango olobi ete nga namelaka te, obandaki kolobela ndenge wana. Me diku kaka boye olati elongi ya nkadia mpemba, olati esprit moko ya satanique. Mama na ngai, eza mpenza malamu mingi te. Nzambe okofuta makambo oyo osali na tata oyo. Sikoyo ndenge bapesi tata oyo 100 mètres, aya lisusu te epai ya yo mami wata. Sikoyo ndako oyo bosombi ekesukela bino boni? Mpo mbongo oyo bopesi wana, soki bozopesa te, leta azozela, leta azozela mbongo wana tu. Ata obimisaki 40 000 dollars, eke pamba, leta azwi, puisque mbongo na ye oyo boyokanaki wana par mois, oyo biso tobengaka barate, bozofuta te. Tala makambo ye na mokili. Eputa na kotala boye, bandeko na ngai, papa oyo asali eloko moko ya mabe te. Ntango mpe ayambaka mama oyo, papa oyo aza mpenza moto ya banzonzingi te ke akendaka kotikoti, non, aza mpenza papa oyo atelema tout droit na ndako. Mpe abandaki komona na ye bascandale, bachemise ezorepasami te, bachaussure na ye akipaka na ye te. Eza kutu na mokolo moko mama yango akoti na douche, ndenge ezalaka papa asokoli mbangu mbangu, boyebi kaka kosokola ya mbangu mbangu, azotala heure ya mosala, papa abosani sous-vêtement. Lokola mwasi azali, eza yango mpe problème te, akolokota yango atia quelque part oyo bilamba saleté ezalaki. Mama wana, bandeko na ngai, alokota sous-vêtement ya mobali, aye kotia ye boye na elongi, abi: "Tala, otikango na douche, ngai nde boyi na yo nalokotela yo." Esalaki mpenza pasi, me nyonso wana papa wana abandaki kokipe te, abandaki kolinga kaka mwana mwasi oyo. Me bandeko na ngai ya Congo Check Check, cœur sensible akomi ne mpenza kochuter. Vraiment esali pasi, esali pasi, esali pasi. Biso basi tozonyokola bapapa mingi. Toyeba nanu kobongisa, toyeba kobongisa, eza malamu te. Soki mutu yo mwasi ozomaltraite mutu oyo bozolala na ye mbetu moko, saki okoaider mutu ayibanda te. Soki mutu oyo mpenza bozolala na ye mbetu moko, bandeko na ngai, etape mosusu kutu nabosanaki, abandaki kobosana biloko nyonso ya papa, azosala na ye te, aza kos'en foutre. Ye azalaki kaka na besoin soki ekomi babutu je alipa te, je ya papa na mama alingaki kaka, donc posa ya nzoto. Donc ye soki papa donc alukeli ye, donc lokola asepelaka makambo wana, nzoto ya papa mpe eza bien, asepelaka nango, aboyaka te. Mais mpo arepasele bilamba, alingaka te. Mais ye kaka donc na mbetu nde wana mama Santu Maria, donc moyen kuta eza te. Bandeko, bo excuse, mais tozoloba makambo ndenge ezaleli. Ntango mutu abengi, alobi likambo na ye, aza na pasi, faut tolobela yango kaka ndenge ezaleli. Yango wana na mikolo ezoya, mama oyo, na ntango likambo oyo ekontinue kaka ndenge wana, faut akende na tribunal. Papa wana azonga na ndako, babanda kosupporter ndako oyo basombi. Soki babongisi te, mikolo ezoya, nalaki bino, bokomona foto ya mama oyo ya ndoki, mama oyo ya sorodiongo, mama oyo ayaki na elongi ya mama Santu Maria, nzoka aza na ye diabolos. Makambo ya boye eza vraiment insupportable. Cœur sensible ya suki na ye awa. Ciao. Nabakisi lisusu mbote na mon boss na ngai Sibu Mutombo. Ah papa, tolinga kotelema ya trop. Telema kaka ndenge osalaka mosala na yo. Eza na babosi mingi te baza lokola yo wana mpenza. Eza nango commentaire te, vraiment. Muntandu Munderi abetise te. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo Dina nyese na Congo Check Check mama ya Simon Mutombo.